Ora ozosala mingi oza mwana musala te tika. Te naosala kaka devoir na nga eza musala na nga mwasi komitungisa te kende na yo kovanda. Muasi il faut ko lamba. Paolo ako sentir penza ke naza muasi ya libala nakotika pe te nakosala kaka. Paolo soko alie biloko esili libala mbala moko nasaka dejà planning ya libala na bilamba. Oh Flora okeyi kaka te tokomi dejà 22h banda oyaki oza ka awa vraiment yaka na kende kotika yo. Ah Paolo vraiment banda tongo nayaki awa oyebi ke na lambeli yo oye vraiment heure oyo yaka na servi yo kasi. Flora dejà nalie esika na wuti naza na nzala te. Ah ça va na lali na nga kasi ata awa bonne nuit. Chou bebe aza wana alobi ako lala awa alali na kiti alambi tala bikoko ebele na boyi kolia. Akende te azalala kaka wana nazoya dejà oyebi ke nga na lingaka misala te. Mwana musala na biso aza na ye awa yaka nao zela yo. Flora lisusu. Haa machine ya bilamba eza deja na yebisa yo olembaka te na lingi to solola. Soki ozali kolinga eloko, ozali kokoka kotia motema na yango te. Ezali solo, kasi tosengeli koyeba nini ezali kosalema. Kosokola na maboko eleki. Olobi nini? Leki na nga azo wuta universite azo ya alobi nayebi te. Soki okokende mukolo nini? Ah esali kutu bien na mona ye nako zela ye. Flora oza muasi malamu. Malamu merci mengi azwa lobi. Mbote Flora nasepeli komona yo nga leki ya Paolo. Merci mingi nga pe nasepeli makasi komona yo. Flora chou-bebe ye oleki na nga chou-bebe omoni Flora. Flora merci beaucoup nake nanu kopema. Merci mingi nga pe nake nanu kolala kende na chambre ya ba visite. Nake nanu ndako kozwa bilamba na lobi. Ok. Nabandi a suspect biso te. Pardon azala kaka wana pona misala. Nandimi te a suspect biso nakosala nionso pona yo Flora akozala awa pona misala. Flora nayoki ba sango mingi. Ah Flora alingi misala mingi alembaka te. Merci dejà na lambai kutu boya kolia choubebe pesa bilamba na sokola. Wow Flora biloko kitoki boye. Nayebaki te ke alambaka boye. Ngai kote kolamba na misala nasalaka ba jeux te. Eh nzambe na lembi na lala mbala moko. Flora waye donc yo vie nayo ekomi kaka boye nioso pona libala otula. Mwasi lokola nga oko tula. Nazo yoka pasi mingi nazongi kala te. Ah mama Flora lala ata moke. Mwasi lokola nga oko tula te kutu leki ya Paolo ayaki baza naye kuna na ndaku. Leki to mausi tika ba blague ko ba utiliser yo. Nasala dejà misala avant chou bebe alamuka. Bonjour cherie ah mobali malamu ebongo kolamba te ou bien na commande nanga biloko. Kalinga ata maki mama meka ata pona lelo. Paolo depuis mukolo nini nga na sala dejà misala soki oko lamba te nake kolia. Chou bebe na kalingi maki yaka kolia. Merci cherie Paolo nga na lingaka boye kasi benga Flora. Aya basani wana. Nani akosokola? Aza leki naye tika nga naye awa ovanda te naye kaka kozua bilamba. Mwana musala Paolo na mwasi nayo komeka ko lela awa te ok.